Bagoloa courage. Concert Nabino et Ali déjà. Adidas Arena. T'es Adidas Arena, t'es Arena et Suisse. Switzerland. Promotion et salami. Yamakas, y'a PTT. Salpe Karine Mokonzalakis. Tant on a le banemno courage na China. Makamuna golokba et vous sala bino bien. Et vous sala bino bien, bo sepela. Pote ba papa, ba maman, bandeko. Pote barando na barandonet. Bote, patoyo, balingaka rando, naba oyo, balingaka rando te. Bote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Bote, banamike, naba bébé. Bote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabong. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi Baksesoire, Osombi ba produit de beauté, Osombi ba crème, na komboya papa Robolidel, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bon, l'été à Kanda, Zekindingu, Virginie Manganga, Marc Nani, ba musicien wana mi balé li sous, guitariste, Marc Haza, ok, na Ilunga, bangope vise koza mo boulou li sous, pobaya, soki ba yete, Bagoloa bobaete. Adidas Arena e betaki bango bazalaki te. Et puis, bo regrete te, bo zape na kanda te, pamba te. Papa Hervé asali makasia, po baya. Asali tu, po bazo ba visa. O tu batu basalaka. Na kanisa kote kuna, bomi tung sate, eza normal. Bozala toujours nesengo, na courage o bozala kinango, na Adidas Arena. Alors, Bagoloa, concert y Adidas y a Suisse. Donc, po sal ezala, full, ezo senga, Bagoloa ya France na Italie na oya Suisse bo sangana atana ndambu ya Espagne po sali penza e ya la plain po na kata Suisse Bagoloa bali ato bakisi na batu o abalinga ka bonne musique bako kota batu bazali me batu siko o bako ya kota kaka na kata Suisse ba mingi te e obeta na Geneva ouais ba mingi te c'est tout bozo konte na batu a Geneva pe lisusu
na batwa Lausanne hein pour Lausanne et le bon maratoa na kala Genève mutana ko le bon matro le lo o le bon maratro et ali Lausanne mais koki karate batu baia pote sal eza la foule batu baia ba kote bele. Donc, nombre de bateaux par kota, vous allez d'accord. Producteur, muta mebino na Suisse, yepe muta poni Genève. Soit poni Genève, et ça pona tradition. Na tradition ba Zaïrois, na poto, Genève et zaneti. Ba mona oneti capitale ya Suisse. Or que capitale la Suisse est à Berne. Ce qui va le baki concerne un bêta la Suisse, na Berne, producteur en Gaumona, Mpiake au Salam. Azobos en Ake Zirik et Apemeni, na Berne, Lausanne Pekak et en Opeka Apemeni, na Berne. Wana sika o batu balinga bakende kuna mingi ya France lisusu Allemagne na Autriche na Italie lisusu parce que capitale la Suisse wana Berne eza ba kilometre mingi te na Italie na batu Milan balinga baya batu Bologna balinga baya batu Edimbourg balinga baya donc na ceci na six Cécile peut baninga baya. Notriche baninga baya. N'Allemagne, batwa baya de Munich. Batwa Munich baninga baya ebele. Et Stuttgart baninga baya. Na France, batwa Strasbourg. Batwa Lyon peut baninga baya. Parce que Berne, côté Ali, et puis, bata Zirik, ba pe belé. Zirik e anabatu. Nandenga o saganate. Mais, bate Genève. Kuna pe amabete. Bate Genève penza pona France. Pe pona riti makala. Wana producteur. Mais Suisse. Yelagi terente oyoyo. Ba producteur ba ninga ba pona. Comme deuxième mabele. Après avoir kobeta Didas Arena, bango, balinge ba pona deuxième Belgique. Ce qui balinge ba kende deuxième Belgique te, po ba royo ba la kikuna, balinge ba kende deuxième Allemagne. Allemagne peut nous gozala na col dans la colonne na kanisata ba convoitirage na gare de midi bamboka oye sala kayadi kaka Paris Bruxelles hein oye sala na ba client belé ba convoitirage sala kawana soki sikoyo balimba ba sa deuxième mboka na ba convoitirage Bachaka Allemagne na Angleterre. Allemagne et ali mingi koleka Angleterre. Do elakisi na Allemagne on peut bakende kapi na colonne. Siko soke zaki concerne na colonne na Allemagne. Na sala munene. Bata Frankfurt baninga baya. Frankfurt yana bato belé. Baninga baya. Colonne yana bato belé. Aachen, Aachen y a Radini, Arche de la Chapelle, hein? Province y a Souka Elmanouana, Pokota Bruxelles, Okota Belgique. Batouali Pebele, Bisika Mama, cœur sensible à Zalato. Kuna. Eh, bande. Donc,
tango siko to talia ba kote mosusu. Po na kolon, ba te bele ba uta ka kote na kote na liman, ba na fasilita woya wana. Na kolon. Po na nor wana ya liman, e pa e tonda ba kongole bele, na sikse na movma. Alors, kuna engoza difera, koleka Suisse. Sikoyo, epai musoba ninga bakende. Bobo na ole ti black, me ed necessaire. Baninga bakende. Na Espagne, kena Suisse. Espagne, ezana bato manga le bele, hein? Ba Kongole na Bangole. Na ba Afrike musuka. Ba ninge ba kote bele. Po ba Afrike wana, na ba Latinos, ba ninge ba landa ba Kongole. Po na Espagne, ezana makamundengi musus. Na ba Portugal. Na Suisse, be kolo musuba kolanda ba Kongolete, lo ba kelike Kamerune. Me be kolo musuba kolanda te. Me lo ba mboka nete Span, be kolo mususu, men ba Latinos ba Holanda. Ba Kongole ba kendeta la miziki ne ba mo ba kote. Ba sompe ba tike, ba ke pase pe ambiance. E a bon. Donc, même ba Guinée, ba ninge baland. L'Espagne est différent. Et n'y a pas la plaie. Dans Suisse, plein peu que ça non. Mais, soit ça les plainte, ba Gaulois, bo ba été. Genève alelo et tikala nite ya kalate. Bo tu na taba producteur ya Suisse. Taba musique ba beta na Suisse et amo différent. Wana kudna basal ya minene minene te. Mais bon. To tala kake. To ane poka TikTok. Na promotion. Na komba sali pe a. Po abilo kwa nepe kontage. Po batu musube balinga. Balinga na baonka ambiance. To balinga na baonko landa makambutu. Neti nga peta wana imo na muke. Na kota na ba konser. Ya batoyo. Bilo kutubocha takate. Na kende wa bilo kwebele pinza. O etali miziki. Antuka ba grupu wana bocha mempaka. Na ba misuba na otu nanga wae kwa sara niya. Na kota bisika mususu, atuka mutumunda yate, kaa ngai. Bango tuba otala wae kwa sara niya, yako megabiso bieni. Gape na kubina na kola bango. Ba ningisi mutu ngape na ningisi mutu. Ba bando sote ngape na osote. Ba sali forma gidan ngape na beti nye nye nye. Babi oli kamnya oluka. Donc, e ape na batu abe ya bongo. Balaka pe bele, ngape na kome kukuta na batu lokola nga na babutu. Batu abutu. Bamisube wakoso mbatike memi juru. Au tambula kaba amoni yango. Yaka to kota asikoyo. Bakoti. Setu tango mbongo ya nangona posi. Mbongo wangwa iniki mapo na kudistrain. Poka kupase suare wane sila. Na olo bateke ya mbongo wakisi ya te. Pota musongo yoka kio. Mbongo wangwa fisifo sila na butu wana. Olo wapapa rubo oya kondisyon. Kondisyon te. Gamo kuna bimi na pake na lobi fwe sila butu wana. Do fwe sila. Kona konsomango. Denge pesa na batebele babi magabongo bada mindele. Batubele kaka, barastu.
bango pe bakokota. My Lord, soki bato batondi te ndenge bokoloba Saul Wood, bagolwa bozalaka na esengo. Et ali recite. Papa Hervé Palembate. Po awi le longomba ya diferan. Miziki le ba sepelaka nango deja na betranger. Po abetaka koleka batoto. Koleka batoto. Awi le longomba nombre de fois. Aya en Autriche. Batu balaka aple. Batu babina basota na mindele. Ba group mousou ya eminene, quartier latin, et salang piaka. Na sala théâtre, ya mounene pe. Na producteur akweya. Papa ou Maya, et reste ma bête à nika karaoke. Bacha même pas kaki, papa ou m'amtalaya. Bako moutouna vraiment, c'est papa ou Maya kia. Tout d'abord, il faut que l'oukile ba fi a pour ma bine. Ayaka yé mogo. Mais awi lote, awi la yaka n'équipe complète. Na producteur a sepeli, mbongo pe azo tangango. Po awilo, même Western Union produira kaya, ba maison na minene. Pamba ti ba kocha kambongo, ne spectacle wala show, na batu ba koya. Yangwana, epai awilo akei, bo kanza te binope wokoka, te. Atana mkwa lelo soka lobe kende, bo kanza te ki toka kere susu te, le col a cassé plein, tu as peine à qui? Comme écarté. Comme écarté. Et à bon côté. Donc, ma gauloua, vous en essayez. Vous la seule route, nabino soki soki ni bobenga. A peu bolingi anglais, mikoloyo. Namboka nabino, vous en interprète anglais. Mais bino ka bolingi anglais. Na wa pastel ba komaga angle. Tedi. Soki tudu. Soki chidi. Alors. Bo beta kaka. Bo sepela. Bo ana mizika bien. Dansa bien. Be spektakle makamutua bien. Zero faute. Makamu yoke yikitokwa. Ba visa binote mbosa la. Swiss et la kabongo. Na tous les musiciens ba risque kate. Bon, na tous les ba musiciens te, na tous les groupes te. Mais faut goye ba. Donc, na kansa deuxième place na bino, soye troisième. Bo kendega Belgique, na Angleterre. Na ba même sali kako yo, ba royo ba la kia. Bango pe kuna basaki na bango. Oka basala kia. Bino pe sobo ki kuna wosala ka wane. Po apre France. Oye kaya go sale lano. Ba ple. Eza penza Belgique na Angleterre. Si manango landi. Allemagne ko ponape territoire colonne. Espagne, Coponapé, territoire, Madrid, to Bilbao, to Barcelone. Do babisika wana nembongwe mwona naga, pe batu bale bele. Po nakata Barcelone, so bokena ete oyo, bokoswa batu bele, batu wauta na lerida. Na bato ba koya bilanga. Ko travaye na ba bilanga pomme. Ya ba pêche. Ya ba. Ba fruit kaka.
ba utaka Espagne tu. Donc, bako sape bako ya concert. E ya pembeni. Pour le rire, dans les banlieues, il y a Barcelone. Na bato ba rasko na Barcelone. Na ba oba ba Valence. Bato ba oya rebele. Bilbao. E ya de la population rebele. Bato ba oya. Ba biswa ou ta na capital. Po Bilbao ya na Espagne, mais ya na pays basque. Ba oba ou ta San Sebastian. Barouta vie Barouta Alava Victoria Po Bilbao ya na Vizcaya Alibaba Barouta Zaragoza Baroya Batu Barouta Pamplona Navarre Baroya Do Kuna pe Espagne ko Simba. Kaka Espanyo wana bo kitabozo ba visa. Ego Simba. Population ya makasi. Ya osaganate. Kuna jivenal ki baratango akomai. Baba nako ya mbeti. Azanga kesika kulala. Ten. Jivenal ki bala. Na Espanyo. Balali sa kie bien. Paraporto tango akomai na Fransa. Amone ki batwa Espanyo. Ba kondisyon ba ndako diferan. Ba lali sa ki ebye. Ba kondisyon vipe diferan. Ata ba salere ya mouke. Ma mouna ki modela wo vive. Par rapport nenga ya gisiko na France. Po kombra no? Ba papo imba ba beta kune Simba. Plein. Ba beta pe ba bisike bele. Ba rey lema. Ba beta. Bate bele, ba zairwa ba bete bele guna. E Simba, ba produktera mindele ba kocha mbo. Masolo kitoko. Ya ba kongolepe ba kocha mbo. Masolo tokos. Na Swiss, ba konsele beta. Me ba ple wane ya ba sale ya ba 200 person. Wana makamba kala. Ba sale ya ba 200 person. Ba konsen na kalera ki bongwa. Bomo na ngotera ki somwa. Ba sala ba 200 person. Ba 400 person na ebite soma na obetangwa. Sof pepe kale. Yende wi. Pepe kale na tangwa kala wi. Ako obeta sal. Ate 2000 person. Dose pepe kale azala ki lelo. Empire, oui. Yende na Suisse autonis. Partout. Parce que yeba africain tout. Naba tutu ba yebi rich mene. Naba latinos. Balinga ke naba tutu. Banje mune wana tu. Pe balinga ko mone na misu. Do ya e diferan. Pe asala toujou ba plein koleka ba group wana tu. Naba sal wana. So pe na tang wana linga beta Olympia. Alinga osaka plein. Mais autorisation de mutalagite. Pour aller à l'écambouille autorisation à Tangwana, va autoriser le groupe Afrique et bête à la basse à la minène. Na kaléaki le kamambongote, l'écambouille va autoriser le bamba bête. Pour m'en autoriser, va reponner ba ouer autoriser. Ndengi ba seigneur le ba bête, ba wana ba autoriser. Baby tina. Ba golwa bo ba ete. C'est tout à fait normal. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 au Sombi Kabelo, au Keko Bongisa Kabelo, au Katisi Suki, au Kangisi Suki, au Sombi Baccessoire, au Sombi Ba Produit de Beauté, au Sombi Ba Crème, na Komboya, Papa Robolide, au Kozwa Réduction Totale, chez Olga Kabelo,
c'est Olga Cabello, number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, il y a Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait un combat congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, la petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a na voza ni saute donc na koko le katé sana na pe sa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba, hein, congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, on a appelé Elengia Combat Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posté la solution, je suis Pekiama, d'arra et boss de boss, il y a ni à rien d'agir. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, eh nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama, wana na koza ni saute. Donc na koko le katé sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma famille sur Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, na bakalina kele ya komba, komba les vivi vraiment, ramon la zana, chien de chaque topo, ya posta so jipe ki a mata a e boss, ya ni a mendaje, donc on va se mettre dans le mola zaki. Ya boss na biso jipe ki a ma, eh, nzame la ngai, ba boss bazali, eh, ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. La petite d'abord bonjour, tu es un beau te belé. Na mon boss JP Kiyama, on a na rosa ni saute. Donc on a koko le katé sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss.